Que biso nyonso tu tovanda autour ya table, tosolola, tozwa basolution ya kobongisa mboka. Président Sassou asali eloko nyonso tu. Biso toyawa, ngai na yawa makasi na ngai alaki courage oyo apesi ngai. Soki alingaki te tozobongisa likambo oyo, kasi tobongisi te likambo yango ebongi. Yango wana nalobi na bato baya na Mputu, na boya baya na Côte d'Ivoire, na boya epai mosusu, soki motima na bango eyali eloko ya koreprocher bango eyali te. Soki bayali bato ya pembe lokola chemise na yo oyo, batunga na mboka, baya tosala. Soki baya na balikambo oyo, ngai nani ayali boye, ngai nani ayali boye, seke baya motima eyali moyindo boye, bavanda kuna. Mais soki eyali mpembe lokola chemise oyo, baya, tolukaka bato nyonso baya, tosala mboka, tobongisa mboka. Yango wana ngai nalobi, so biso nyonso toya na pensée kaka kopesa président Sassou merci, parce que bomoni moninga na ngai wana nde tofungolaki likambo. Toyalaki na baTchad, na baCentrafrique, lolo toyali Sao Tome na ngai. So tolingaki, kasi bato mosusu baye aussi, bachef d'état mosusu baye, bayi te mpona likambo.